coucou, bonjour, bande Konanga, est-ce que vous allez bien? Batebe batu na ngoma Eliane, nde nous ara na esengo. Osekaka seko kobina kabina, koza ba problème te. Okolo ba problème azati. Nzambe. Esengo na ngaza apo ani sala mbina tongo. Na moni bo journée ndenge bandi. Na moni ndenge nzamba pesi biso pema ya bomoyi. Natali buki. Natali likolo. Natali na se. Nzamba pesi biso bomoyi. Na osepela tendeni. Il faut za na esengo. Yango mona kenga nazanga makambo elekanga muteza la tese monengeza yake tongo etani parce que ndето la muki bobatebele batiki biso toliki bango neloko moko te menza mekana mawane apesi biso esengo alors ngala la mukaboso ala muki na foye bo ba fenêtre anda ku na koti allez naye na adoration na ngai na adoration na adoration. Voilà, ça c'est ma vie, ça c'est ma vie, je suis comme ça. Nga so na vandi, na tchaka ba adoration na nga na so ka ba louange na nga, na bile nzambe, apona sani ni na tema ka musiketi sikoyo, na programme olamba. Mais nga ya fana lamba na sima nzuna ba dolamba na kana ko banda na ndebo oyo ka wale. Merci. Sana. Amen. Nga journée na ngebanda ka ndebo e. Boy wana tiki fungana kuna likolo alali. Yahweh Yahweh. Yahweh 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 Yahweh. Yebasa lo kama media nitika. Umono kama mutesema kama pamba. Kama lokola ngoma ngoma biseka. Pona nini parce na comprendre vie. Yanga nyo sotika na maboko nzambe. Ngalo ko lekela ngamu teza kate. Bitumbe ko pa na gauche na droite. Yo lobi na aussi c'est écrit mia. Na sala bonzo ke lokota. Soto ko tani kana aka. Allez. Tukia lamba. Siko teke ko lamba. Pomba na makamuta tuna kanisa na mukeni na kanisa na kwa kenai. Saka ko la ta ba bete. Moi je sais kinga. On me met ni tu yo no ko la kisaka nda kuno mama, je ne me cache pas. Naza mutu naza honnête na vivaka na ndenga sincérité. Naza pe personnage public na bomba ni. Vanité de vanité. Ils ont un problème. Tes places dans la vandak. Moussala na sala service traiteur de conseil la providence. Ils ont moussala dans contact na public. Et moussala na yamba battu pas nangal. Pourquoi je vais me cacher? Na bomba la poigne, na bomba na tête. Transparence. Le bomba na moussala a un problème na la. Ngai. Un problème na moussala. La bomba na pété. Et voilà, ils sont dans la cuisine. Maman il y a ni tout lamba, on est pour le sabino. Moi c'est ça dans la bande la journée na. Bonjour. J'espère que vous allez bien. Que vous allez bien. Zamba maola nka bateli bino surtout ba yebangai. On va peut-être na salle la banzame na batela bande ko ngai. O surtout batala kanga nzambe na ngai. O batila nga ba jamme nzambe batela bango na zayi ko ninete ke vous allez bien na ke nzambe abateli bino bande ko ngai. L'autre zo ke de bolamba. Oui maman il est à nitu. Musa na nga oya bolamba oyo. Sala ngo ko na ba jamme nga. Malgré Bama alpha ebisanga ezaka mpona bajane te mpona biso nyonso bino bankolo na nga boyebi mingi boyeba nyonso bato ya critique nga nasalela yango bino te nasalelaka bajane na nga oyo baa na kati ya mabala oyo mpena bakoti na mabala te mpo bajane fi babinga babi mama ngana na bali te mais nakotala kaka je pense que je serai une bonne femme mpona tala ko mama ndenge ozovivre ndenge ozolakisa biso on donne ce qu'on a. Comme distributeur de la joie. Moi, je prêche pas la haine. Moi, je prêche l'amour. Moi, je prêche la joie. Moi, je prêche Moi, je prêche la joie. L'amour.
Voilà les lettres lamba mbika. Les lettres lamba mbika bino mameli ya nitu na bana kusuka maboko. Na bana kusuka maboko na savon. Il faut tout le temps, tout ça dans la cuisine, tout le temps, air nyonso. Boyebi que coronavirus etiki biso na noté, eza na ko déranger biso na air nyonso tango nyonso, obimaki ozongaki okotaki, il faut ko sukola maboko na savon, air nyonso eza vraiment très important pour na kokimisa microbe. Sukola maboko na savon. Sukola maboko na savon bien. Maboko na bien na savon. Vous allez faire maboko. Na moi vinaigre na maboko na boy. Eza pour désinfecter ce qui maboko ezaki na microbe. Voilà. Wa bino mameli ya nitu yeyo soko yebinga ete na sa mameli ya nitu et na sa ba émission sur le mariage. Surtout, j'ai un service traiteur et décoration de la Providence qui date de 12 ans. Si vous avez besoin de mariage, vous hésitez pas à m'appeler tout 06 15 31 69 90. 06 15 31 06 15 31 69 90. Batebele batu na numéro wana kaka ya WhatsApp. Si vous enregistrez un téléphone na yo, il y a un numéro ya WhatsApp parce que c'est un numéro privé et un numéro privé, c'est un numéro ya musala. So ko binganga benganga so ko zunga to tkelanga message na ko sala na ko rappeler parce que ba binganga bazwanga te bayebi, c'est dans mes habitudes de ko rappeler mutu so benga eke azuinga été. Donc so ça besoin ko ba la ko hésiter te au bengi pona pour réserver surtout nga ba réserver mingi une année à l'avance pour non salini posa ma place te. Voilà, maman il y a mis sur la singa la za moi si ya fumukanda. Papa ni 15 nitu. Je suis marié. On donne 5 ans. On a ça avec Michel Libala parce que nous on a 4 Libala. Ya ngoni na osala kango on donne 5 ans. Voilà, de l'autre kolamba mbika. De l'autre kolamba mbika ba jeune fille. Bobali mingi ba mibali na bino ba utaka nene Congo. Mibali o ba utaka Congo ba sima misana kolia biloko kitoko. Po bino na Congolais na buma kasi. Ba misana kolia biloko kitoko, biloko ya elengi parce que moi ça Congo e bolamba, ba Congolais baza baso ba vraiment kolamba makasi. Biso nyo sotuza so koloza ka pena mama ozotala mama kati tungundeni. Mama kati soso ndeni, mama la mindeni. Les nazo ka ma ozo jeune fille à 25 ans e bolamba c'est monté mais c'est malheureux. Oza ka kati donc bolamba c'est monté. C'est moule bokolia faut mobali no lamba c'est monté, c'est la honte. Vraiment la honte. Ok, papa bokelo parce que c'est moula ta ya mutu moko yebola bangote. Ya mabe mingi eza mawo mingi eza soni makasi. Na mwana mwasi ebi kolamba semoule te. Bana mibali kutu balamba semoule. Bana mibali balamba semoule mais mwana mwasi. Ba pesa nga rapport mon jeune fille à 25 ans. Ebola semoule te. En tout cas eza mawo makasi. Bon o bana posa koyeba koyekola kotala mama ile ya nitu yo asaba blo akolia. Soko lingo tali pe mama la grâce cuisine ko mona yepa lamba ka on est biso na biso mama la grâce te fait de gros bisous ma sœur. Biso tout lambaka to lakisa bino bana na biso ningi nini basala ka biloko akolia nini balamba ka bino bomisana ba pati na bino obaki mo pati obaki mo saucisse mais biso ba mama to zana eliel o biso po biso to bota na poto te. To ba blédard to uta Afrique to yebi ko lamba makasi. On apprend tous les jours, on a l'accepté de gagner pour ça la mbika na ndenge mon sous mbika facile. Nous on a mal à mourir. Mbika na mal à mourir. Mbika ya mourir wa. Mbika oyo to kolamba yango. Mbika yango to lamba wana makayabu. To lamba mbika na makayabu. Ba jeune fille soko vandi yo oza nda kwa libala jeune fille oza ta ba mama olia ko lexa er nyoso ko vanda ko sala ka ba WhatsApp ben Instagram ba nini netinga maman elle a dit tu vas préparer sauce oza sauce tomate na préparer ngo déjà avant na préparer sauce tomate nanga yango ça c'est la sauce na préparer sauce on est la salle yango tomate matungulu ail na chemo feuille na salle yango boye et vandi ceux qui n'ont pas de difficulté bingité na on la peine à cuisiner parce que ça c'est ça déjà donc on a tomate na salle na china biloko mais na chemo ngwate pourquoi na chemo ngwate parce que mutu muso ko za kosa ko lamba na yebi c'est sauce wana ceux qui na chemo mungwa et qui yeba kisi mungwa mungwe koleka alors na salle kango bona chaka mungwa te nga na saka boye na bombi na salle boye na bombi oza na facilité ya ko lamba. Comme ça, on a pu dire que on peut cuisiner parce que bloc on a mis une portion à fritango.
Moi, si faut à la moi si. Comme on va moi jeune femme à la maison. Hein? Moi jeune femme. Attaquer quelque part. Oui, une balle mon soir à donner mon boulot. Alingi na épée, basi moussoute. Mon camarade quand c'est là, batambolaka. Tant que tu n'es pas camarade, mais pas des femmes, tu n'es pas copine. On a ah, ça y est, nous venons à fidèle. Il y a beaucoup de choses. Il y a non, la mienne, là, c'est la meilleure de toutes les femmes du monde. Alors, pour être meilleur, il faut savoir faire. Il faut ouiller baline, quand ça m'a donné à moi, les pinières d'ailleurs. Il faut ouiller baline à coller monotonité. Le lamba boy, le bill lamba boy, n'habite que pour le banana. Ma mère, n'a lamba, rien sauté. Maman, la force à monter. Moi, je donne ce que j'ai. Même si on a la salle, on a un là. À l'année, le quoi, maman, Vivi et Wenge, ou l'année, il y a un bien. Le quoi, il y a un génie ambiant. Il y a un génie. L'année, il y a un vidéo, il y a. Mbika ya ngoli. Mbika au bomoni, eza mubeso, hein. Nga le quoi, na kinami, moi, pour on est à la moelle belé. Mbika na on a peut-être non, non. Heureusement, ba frontière pesait au Kanga. Donc, mbika na, il y a un gros, il y a un congélateur, na binisi yango, na décongélateur. Après, mbike be barati. Na kamati yango, na chango na moto. Na chango na moto mbika. Na chango mbika na moto boye. Avant na chango na nini, na chauffa ngo moto ke. Awa na chango mafuta. Mafuta ndo kalinga nini. Mafuta poto kalinga makayabu. Ah, la chimba ina moto. Ah, na chimbi kalanga pe. Mbika kalanga pe na chango moto moya mukie. Na baloli yango nanu na moto. Na baloli na mbika kalanga parce que le ko uteki na mali hein. Na ngeza la et père de moi vous na mo saveur na moto na ngeza mobesu. Na chango nanu boye. Na balusi yango yango. Na balusi yango na baloli. Na moki a mbika nanga ikomi bien après na sali ni na kangi moto nanga akangi moto voilà biso yango nzungu na chemai mai nanga na chauffe ngo déjà pour éliminer la humidité mai nanga yango yo. Ouais, ça va prendre ça na rapidité, hein. On a sali ka boué. Mais il y a moi là. Et ça va prendre ça la rapide dans cuisine comme ça la faire donc. Mbika na na posa ya guna ngo ezala vraiment épicé. Na vraiment la posa mbika na ezala pena épicé na comme de na zoli yango, na zo kango na bois épice. Quand je vous dis qu'on apprend tous les jours, il y a quelqu'un qui m'a appris à faire ce genre de mbika na Congo. Et ça na maman abiso moko mutalekse kinga ko sala mbika oyo. Mais tant la kisa kinga ngala ksenga na bino zela mokote, aleksenga ka en privé. Le quoi nga linga pe ko la sabino, yango nazo la sabino ngo lelo ndenge, maman abiso na saki mbika ninga la kisa kinga na lekeza kitoko makasi na bakina partager pe na bino. Mbika nga ngo o matumu nanga. Tchena kati ya mai. Oyo ezali ndembi. Ndembi na nga yango yo. Na bi bien que naza na posa mbika o faza la vraiment goût ya épicé. O eza ail. Na tia na kati ya mbika. Na tia ba épice na nga. Na yango. Moto akolamba ko bandeko na ngai. Allez, na fini yango, na tika yango etoka. Oui, c'est qui? Bon, on va rappeler après. Voilà. Yango na chema ina nga moto, ba épice na nga yango na che. Esa nini e bana kotoka. Mbika nazo sela oh soki mayo etoki nde na osani nde na ocha mbika na nga ekozala ya ba bulbul te. Eza te mbika ba bulbul non. Ekozala ka mbika ya kopangela parce que ngamba na nga mbika ba bulbul te. Pourquoi il mbika ba bulbul te? Ngato mona sa ba bulbul eza te na mbika oh epanza na so eza ba bulbul, il n'aime pas ça. Alors non ça la ka mbika oh ya lingi. Ah makayabu. Makayabu c'est un moto kalingi. Ya mtu nsema mimi ya namuna na makayabu mingi mais ngala mkongoti. Tobi tobi kwa konto ya makayabu mingi. Mtu kwa konto ya makayabu mingi, toja kama madesu mingi. Faut faire makayabu bien. Et on va faire mu wa bala. Mu wa ite sili bien.
kati ya makayabu. Nga na mkongo, mutu na wafite poni kuja makayabu mingi na mkongo. So bala mkongo na yacha gimekisala gimekeza nga ati. Wala kutu makayabu na mtu na moto. Na mai awa, na mai na epise mai. Vai na wa, na chango epise. Après, na chango mungwa, oza mungwa. Mungwa royo. Pas encore de sel, parce que ma carabe est dans la mungwa mouké para. Et j'aime beaucoup. Protection, c'est le cas de la toujours, ma chaîne, comme ça, vous m'avez dit, vous allez pas faire un méga, vous les avez déjà. Display, toujours, toujours, quand il a dit, qu'on finit, c'est 1 euro marché. Finit à bloc. Vous voyez, il y a la tête, bah, épice là, la tête à maïs, mais il faut que quand on a mis capot, épice, c'est un quota. Bien na kati ya mbika nabaki bien ke mbika oyo eza ya kokangama te eza mbika ya kokanzana ngai kumukanda alingaka mbika kokangama te alinga mbika ekanzana yo soki olingi ya kokangama olambi ndenge olingeli nakotala ngango yoki parce eza yango mbika kokangama te ya pasi kosi nasoki yango nyonso nasali yango nyonso tu namoni ke mai eza mingi te mbika ifo etoka ifo ebela nde natia boye naotia mai na nga na sina chauffe eza moto char na yo mai saoka tita mbika na yo kobanga te mbika na nga yango wana natiango mai apres nasali nini nafiniki yango entre temps kuna naokalinga na kayabu entre temps anatie mbika na moto natisango na baepisi nyonso tu natisango esanini ezotoka voilà. Patajila wanyimema Yesu ye Chilumba wanyimema nzambi wakwambila ba Bwile sona hapa ezalila Atala zolamba tomate na nga yango sala eza beke tomate na nga na sala salaki mbika po etoka makasi s'il mbika po mbika etoka mbika soza mobesu ebwesa libumu allez qu'est-ce que je fais mbika facile ye je know bien mbika facile kovandela kaka WhatsApp te soki ovandi boye sala sauce na yo sali sauce na yo bien osali sauce na obombi yango soki ngolamba obimisi sauce na yo otie wana otokika kosalela abi makayabo ezokalingama makayabo na olingi mpe kalingama po epanzana te na kati ya mbika ate babuki esa eloko te parce que ekota na kati ya mbika po epanzana te kala mingi te tokota wana mbika po etoka mwa ndambo mamu wanyi nasha mumbenga baba wayuda wanyi wakumpande wana chambwala uzuka mona disama jani wana saya fizal misali
Wanjila kwa mema kuwe Shinjile teta Yeswe Njichile kwa shanda Utuka yofisha wenda mundwe Usula mabuki Chile mocha moyo wani Yesu mwana zambie Uwa mwaji wani Utangile jike majani Uzuka ujo muna jisa majani Kajo muna utusho muna Nasha bateka mchanda Dinu leje chilumba Yutanga manga mtama masende Tumundi ikila ni kajo muna Kakumba babikula bamambogu Kajo matama tele maka Biko baba komaka bamama mapasa Bwa ligwani Nasema Kajo mwana cha kulekela Uzambika ye Kajo mwana Kusa wala kwe songa mete mwete Ale Toke negecha makayabu Ndika na neto kibia nje Kwa negecha makayabu Umoni kena cheki mafuta na mbika te Mena kuchama mafuta kame mwa mke Uzambika ye Ale, kicha makayabu Voilà. Voilà. Ateki na mafuta, teka mafuta na kalingela ki kuna la sauce, c'est bon. On n'a pas besoin de beaucoup de mafuta, ça sert à rien. Mwana mwa kuzongona, ushi ya fikati sebale. Tukashukuna wakulu. Uzambika imwine. Papa wani utunina Zambika ye. Zambika ye. Zambika ye. Kashomona. Yasha kumulo wani Zambika kashomona Yato. Ukenda tufina wani Zambika kashomona ya wanye. Kashomona. Eno ima wanye kashomone yo. Tumu bikira ni kashomona. Tumu mwinika ni kashomona. Ituye dopa. Enu kimezi kushomona. Siyanda kolona nini? Na mungu wanzambe upanzana te. Soti kanzambe, ndakulona mungu wanzambe. Ego upanzana te. Wazala solide. Spesialiste wa mujile. Katoshi ya sikatise wale. Wimana kulu. Defete to. Papa wani Zambika imwine. Zambika ye. Yo yo yo. Yo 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 yo. Imanga nyimukwa. Imanga nyimukwa boy. Ulumanga ye. Ulumanga ye. Yee. Ndona dolfina. Nicolas mutangila iwe uzabwe tukazomona. Yeah. So wale wewe nje boya. Sasa tuza lisa. Yo. Imanga nyimukwa. Wani mungu anganye. Mungu anganye. Essa é uma lugar
ye, hein? Ye wana. Oh lela, yo zamba moyo. Lela, yo zamba moyo. Yo zato bana obuna, ngapa na zote musaka. Yo lela, yo zamba moyo. Yo lela, yo zamba moyo. Ujini moye. Ujini moye. Ah, kaka uzoto baka. Posso kati ya tebo kompane ngande pande. Ancien Martin. Ah, kaka uzoto ka. Bon. Tikanda kunona maboko ya Nzambe. Tikanda kunona maboko ya Nzambe. Tcheka louange adoration. Mais où t'es na motema? Boya tala mbika. Mbika na biso eza ya mbuma tende na lobaki. Donc na kokoti yango lutu. Parce que mbika pe ekangamaka. Po te ba pe ke mbika sa nini ekangami na site. Voilà. Yango wana mbika. Kala mingi te. Tokolia. Bomoni c'est extrêmement bien reçu mon bébé là. Bomoni ma yekomi. Et la façon mo boye ma yekomi là ka. Elle a ce qui biloko kala mi te ke bela au mona tant ma ko ka ko biloko ça ni et beli même mbika faisait les ka maka c'était pour toi la maison ya. Dans la maison la sauce. Bon, kalaté, hein? Donne-moi quelques minutes à Kaboum. Là, voilà, c'est ça, ni ébé. Kalaté. Les gens, on va couper. Les gens, on a répété bien que les gens, il y a une baboule thé. Les gens, baboule thé. Les gens, normal. Voilà. Ma jeune fille, on profite à ça. Deuxième moment la bino yeyo na ngolo kisebilo makambo parce que na bi ba jeune fille belé bazala peu bon tout makasi au moins la jeune fille en kati na ba respecter ma première maman. Moi je suis la deuxième maman mais ma première maman va respecter bon ko leka makasi bolinga bon makasi. La plupart d'entre vous n'avez pas tout makasi parce que ma maman mi ba binga nga boyo kakate. Moi j'ai ma Méliane tout, moi j'ai ma Méliane tout, mais avant d'aimer ma Méliane tout, il y avait tu dois d'abord aimer celle-là avant d'arriver à aimer ma Méliane. Il faut commencer par la première maman. Vers Céline, ma fille, je te fais de gros bisous. Au moins, l'explication facile. Il y en a qui se plaignent. Maman, tu sais, moi, mon mari, tu sais, tout le temps, tous les week-ends, hein, il aime bien aller chez ses parents là-bas. C'est sa maman qui fait tout à manger. Sa maman fait lui, il va témélé. Sa maman, il fait les ndika. Il ramène ça à la maison. Et quand moi, je fais à manger, il ne veut pas, il mange seulement les trucs de sa maman. Mais il a raison parce que tu ne sais pas préparer les ndika. Et voilà, aujourd'hui, je t'ai montré comment faire les ndika. Tu fais les mbika comme ça, les mbika facile à faire. Ou la mbika non, bon, servir mon ben comme ça au monde. Et ça peut m'embêter, mon télé bloc à maman. Ce que ton mari qui aime bien manger la nourriture de sa mère, parce que sa mère, elle sait préparer. Sa mère, elle ne peut pas bien par rapport à toi. Comme toi, tu ne sais pas préparer, maintenant, tu dois apprendre à préparer. Tu dois apprendre à faire les fungwa. Tu dois apprendre à faire le, comment ça s'appelle, les ndakala. Tu dois apprendre à faire les mbinzo, tout ça. Tout ce que ton mari a à manger, il faut que tu apprennes à le faire. C'est très, très important. Sinon, il va continuer à manger là-bas chez la maman. Quand elle va aller manger chez sa maman, toi, tu vas commencer à te fâcher. Ta belle-mère, ce n'est pas ta rivale. C'est elle qui a porté son enfant pendant 9 mois dans son ventre. Elle a mis son enfant au monde. Elle a éduqué son enfant. Aujourd'hui, cet enfant-là est devenu ton mari. Tu as intérêt à aimer cette femme, cette maman qui est ta belle-mère. Ce n'est pas ton ennemi, ce n'est pas ta rivale. Tu ne peux pas rivaliser avec ta belle-mère. Son enfant restera son enfant. Et toi, tu es sa femme, tu resteras aussi sa femme. Il faut laisser l'espace de la belle-mère. Il faut donner la belle-mère sa place d'une mère, c'est très important. Il faut savoir respecter la belle-mère. La personne qui a mis
ton mari au monde, tu dois apprendre, tu dois savoir à respecter cette personne parce que c'est une personne très importante. Il ne faut jamais faire la bagarre avec la belle famille, ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien. L'humilité précède la gloire et l'orgueil ramène la chute. À bon attendeur, trois amateurs boyoka, babela mona wa muntu wa mufa déjà. Voilà, mbika na biso ya ngoyo. Mbika na biso ekokauka te ezala mbika ekauka neti mbika ya nini comment ça s'appelle? Oya bambuma non, mbika na biso ekozala na sauce. Mbika na biso ya ngoyo ezala makaya. Voilà. Mais il faut se kauka mukie. Ba obaleli mbika na baleli mbika parce que na ningi ezala bambuma mbuma te. Voilà. J'espère que tout ceci n'a pas. Ah ouais. Et tout ceci n'a pas. Ah ouais. Dit que la mission il faut zala et kangama se ndeni te mai wana ka mwa mukie. Ezoka ka mwa mukie. Voilà. Mbika la biso yango na ebeli hein. Moni mbika. Yango na ebeli. Mbika ebeli. Mafuta mingi te hein. Po mbika yango monde eza boye. Soki otutaki yango na liboko tuti omona ebimisa mafuta. Alors soki olamba mbika kotiaka mafuta mingi te, tia mafuta kaka moke. Mbika na biso ebeli. Alors ndenge mbika ebeli na change yango nzungu. Na chango epai mosusu. Mbika na biso yango. Mbika na makayabo. So ba kongo toliaka boye. Ça c'est nous les Bakongo. Et voilà, mbika biso yango ebeli bomoni hein. Na changer nzungu ya mbika, na labi mbika, na changer nzungu ya mobesi yango yo. Mbika yango mbika bacha nini? Mbika bacha makayabu, mafuta mukie. Na cheboye parce que ceux qui mbika oyo komi pio, ekomi malili. Non ça ni. Makozo kandeza boye na finiki. Na chena nini? Na chena ngala frigo. Mais mbika ebe bakanoki. Soko lingo ko mwa malamu, ko bo mbika na frigo te. Bon, on a congélateur parce que mbika ebe banoki. Soko zongo tia na frigo ata 2 jours, ko mbika obeba. Mais soko tia na congélateur ebe bate kanga na loba ke bana bo benga ba mama bo benga ba papa. Wabina mama ile ya niti yo na sepeli na pesi merci mingi na bandeko na ngani surtout bo disposateur na mpona kotanga nga bato bo defisa nga matoyi mpona oyoka nga bo defisa nga biso na tala nga pesi merci belé vraiment nzamba za na bino mama Laetitia na Portugal na sali ba bizu ebele yebisa jeune fille nga ya Suisse ke mama ni to lobi tala ndenge ala mbika wala mbaka ndenge wana mbika bacha makaya en tout cas merci beaucoup na bino surtout na lingaka bino mingi ba yebotala kanga bo disposateur na bino bazoka ton na bino mpona kobenga nga ke mama ili ya nitum o bapesa nga mbote et mpona ba commentaire soko tali émission na nga omona sepeli so otilinga ka bo otilinga ka kusona ya très bien ça la ka plaisir quand de la ba que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki tata nzambe kabisa kuna nzamba ni penshine bala de bon bye bye.